Bonjour la famille. Liboso nalobaka bino na kikukuya net conseil étant frère ya mboka 100%. Mais namoni lisusu ke yana bato mosusu parfois bayoka kikukuya te, voilà pourquoi nga na zongi naloba bino na lingala o moto nyonso tu akoki koyoka. Oyo nga alobaki na kikukuya yali bo même nga nazo répéter. Nakoloba na la jeunesse, puisque nga pe étant jeune, nakoloba na jeunesse ya lekana oyo ezali district na nga, yali pe district na bino ya district ya le Congo. Ba réseaux sociaux ekosaka, ba réseaux sociaux ekosaka. Soki ba réseaux sociaux ekosaka te, botalaka na France 24 pour komona bakomi na émission moko buya info intox. Ba réseaux sociaux na euta kote na bango moko na bapoto kuna, pas kote na biso awa na Congo. Mais bango moko bamoni ke le côté eleki trop ebele bakomi osala info intox botalaka. Problème ya lini oyo ngai na expliquer bino la jeunesse. Avenir lelo eli côté na biso. Tomona nani ba papa te, ba papa déjà bakomi okende tout bientôt là et comme jeunesse moto komi remplacer. Jeunesse pone remplacer ndenge biso de koma ba travailleur. De koma ba policier. Ya pona nini? C'est parce que totangi. C'est parce que totangi. C'est parce que toko yoka pe de gauche à droite o bowe balokuta tozo bomana na baninga te. Na koloba bino na ba sujet 4. 1 na kobanda. Peut-être ba papa na bino ou bien ba yaya na bino ba pesa bino explication na te, ngai siko na pesa bino explication wana. Après guerre à 5 juin, pendant koloba ka après. Après guerre à 5 juin, avant d'abord, avant guerre à 5 juin, tant guerre à 5 juin, puis, ba kukuya tout, ba njunjo tout, ba boma tout, bo ba ko se retrouver na Brazzaville, siège na biso ya retrouvaille, ya la nani na Djiri, na quota général, Ntiba Floron. Puisque bino moko boyebi, a ça au moins 5 ans, biso au moins biso na ba ninga, ba dafo, ba défense de Luba, donc ba ninga na tout. To salika comme moins 2 ans kaka na Uyo, mais bango basala au moins 5 ans, donc durant tout ya mandat ya Lisuba, bango balayi kaka na Uyo, bakimaki parce que Lisuba ako bila bango, a doit pouvoir, peka biso moko moto, to lobaki ke no to voter ye, après akomi ko bila biso, bref, sans aller loin, pour na bino comprendre bien. Après Djiri, à partir à Djiri, bato bakomi ko jwa banzela kokendeke mboka tout wana na général Ntiba Floron. Bo balaki na mboka bakomona même en plein guerre ndenge général Floron Ntiba azoya quand même na mboka. Mais j'espère que ye ayakaki na etumba na kati ya lekana te. Mi pouvait le faire. Kasi biso na bino lelo toali te. Donc oyo nga nazolinga naloba na bino jeunesse ya lekana. Moto akosa bino te. Biso to a résidé na Brazzaville. Toyakaka kuna moto tout district tout ya lekana. Bayebi kombo na nga Kevin bien. Bayebi nga bien. Ndenge to vandaka, ndenge to melaka, ndenge to sekaka, ndenge to piaka baninga conseil. Soki ba papa na bino baloba bino te, baya na bino baloba bino te, nga na loba na bino sikoyo vérité. Ntiba Floron ministre atikali ko détruire le Kana te, atikali ko yina pe moto te. Bo bana liboso. Ba bo bino boyebi na liboso na bandana ni 1, bo baba militaire. Ntiba Floron a un droit à mon président de la République, à le banner que nommer un tel général ou bien nommer un tel colonel. Non. Président yemo comme on a décidé qui a décidé, bon, on a comment nommer ba général, on va nommer ba général là. Moi j'étais à l'Ekana, na régna l'Ekana tango toko yoka makambo général yazo loba, a ko définir tout. O yazo tanga même na général ba uto nommer sika. Yo moko wali colonel momo ya Lisuba biso tozo bunda yo zo sala nazoloba bien biso tozo bunda o bino bozo le bote
nga frontière nakomaka lisusu lekana te nga boye tutututu nga asalaka politike te biso tozobunda mpona kotia stabilité na mboka mais yo oaki déjà colonel ozosala ozozwa basalaire baninga bazosouffrir baramene yo mpona yo osala bapesi yo bafonction bambongo yo bandi kosala maintenant ntango bazodeside banome nani baninga bagénéral yo oweleli il faut kaka obligatoire faut banome yo par force je dis bien par force nde bomoni oyo eyi nti bafero na kati kuna rien jusqu'à oyo basimbi bakuku ebele y compris même nga moko mais soki nayebaki likambo kasi na libanda te oyo bino bolobaka justice ya complot justice ya complot non bozala na confiance ya justice ya mboka na bino wana oyo nga na bandi oyo azocomprendre te akotuna papa oyo ya Kevin azoloba ou bien oyo petit Kevin azoloba na alobi likambo ya militaire na nani deuxièmement même ici yo owalaki na yo badui confiance bapesi yo balobi na yo simba parti wana bon tomoni ke non bon awa ekomi bien topanza yango bapandi yo olingi te okomi milliardaire multimilliardaire même mpona moto moko ya lokola yo papa adi yo apesi yo net na par exemple lokola ebina bongo papa alobi ke non bon mwana oyo yo vanda wana gere yo okomi kogere okomi koluka oboma lisusu papa mpona yo otikala na biloko wana yo moko ogere okomande na bino moko wana mpe yali foto bino bakopia kota général d'abord la première chose à ma place soki ayalaki nga nakokende nake envers yaya ya lokola nga lelo banome nga général la première chose nana azalaka général liboso ya mboka na biso ou bien ya nani no ayaki inter na yi envers ye ngai oyo banome nga général mokonzi anome nga général nayi nakosala ndenge nini ye akolongoloki général wana te akolongolo mpe ki orgueil na te akopesa conseil bon vanda na discours ya oyo général ntibaforan atindaka place mpe aparleke na infidélité c'est des choses oyo bino kasi bozwa yango botiango na baclese mpe bozoyoka bozoétudie discours wana aparle na infidélité oyo bato bali infidèle bapassion te or ke ngai nayebi infidélité yali bien te soki ozolia na moto lia motema moko vanda eyaka liwa eyaka nano vanda fidèle c'est ce que oyo général na biso na ministre na biso ntima foran fidèle le fait que ya fidèle balongoli ye naki ministre basali bafete peut-être bino bozoyeba te basali bafete na mboka kuna bububu mambonda tututututu aposeki candidature yo moto oyo yo okomi likolo oyaki liboso akomi se bokomi osala fete parce que un tel a gagné non bapeti moto akosa bino te lelo soki saso alongo na pouvoir oyo bolanda na bareseau sociaux bino bozoloba oyo bazokosa bino oyo te biso bango bana poto bayaka na kongo awa te nga alingi moto olongoli kuna oyi na kongo awa oyi olobi ke oloba na mosika kuna donc bakosa bino te avenir yali ya bino oyo nga nazoloba awa nali le seul mokuku ya parfois oyo aclaire oyo abangaka te soki likambo yali boye asala bonga nazoloba nazopia bino vrai conseil nayakaka na mboka kuna tovandaka na bino toliaka na bino tomelaka na bino donc bolanda balegende wana te baélection yango ezoyaka baélection nazorepete baélection législative yango ezoyaka nga nalingi bapeti bosemele na makambo ya oyo moto aye alobi na bino boke bobeta kuna boke bosala pour ekoma komongisa bazwi na ekoma banani tututututu soki batindi nga mission kende kosimba bango okende kosala oyo kosala nga na koyaka na koremplir mission na nga correctement et toyebani na bino on se connaît élection yi oponi député na yo de toute façon d'abord nakenda na députation nga nazoloba Justin Ngalibali oyo lelo bakomi koloba oyo te oyo tozoyoka ye ya clair ke non ministre ntiba asali complot mpona baye nini non donc vous êtes sûr que ministre adu yo amemi yo api yo bacamion apesi yo na esika après azala lisu contre yo akoki ozala contre yo te
Tango président a nommé que asalaki gouvernement ba nommé que ministère ya fraude onani na Congo wa esalama te ba nommé ministère ya fraude plutôt tango ba nommé ministère ya fraude ba yi sikoyo ministère wana ekomi kotambola koluka bato bana ba faux diplôme bakoyi batombe na ye soki ali lokuta moto a confirmé nga batombe na ye bapandi na assemblée batombe na ye ntango batombe na ye bavérifie bapapier ya bongo te or ke ali interdit moto oyo ali responsable déjà député azala na bafaux bapapier mpo na balakisa baninga baexemple eti kosalamaka lisusu bongo baatake est ce que bino boyoki ke no plainte tu vas falloir apporter Justin Galebali plainte mais quand même tu vas falloir quand même ali papa ali noko ali nano mpo na bato mosusu tozala quand même na respect na mwa politesse moko boye na koloba biso lelo atwana nani na ye te ntango bino bozozwa bavelo bozozwa bamoteur batelevizio presque tout lelo courant ekomi na lekana tokomomela mai ya malili tokomosala tutu yo kanisi lelo ndenge bino boloba il faut un tel ndenge bazokosa bino na bareseau sociaux tika naloba na bino soki lelo awa pouvoir elongoli na le nord eke na le sud biso tokokima wapi toana bambonga baavion bie banani parce que l'homme du sud est mauvais vrai mauvais nga nazoloba bango na poto kuna balobaka biso bafingaka meme biso me nga nazoloba na bino petit bosala très attention bokosama te na bareseau sociaux bino bozoyoka meli ngulubi Ntiba Florent yo wana posé candidature mpe sete eti ye chez nga eyali ke bovote nga nana ewawa kuna bovote ye ke bokende bagauche droite na bato so bayi badui après bake mpona kobongisa mboka ekomi nani ekomi désordre donc conseil oyo nga nazopesa na bino sans aller loin yali wana na répété lisusu oyo akosazarde désordre nga na policier batindi nga ke non va là-bas kende kosimba intere eyala yo papa na nga eyala yo leki na nga o bana mboka nakoyaka na kosimba yo parce que tomoni vrai passe bino tomoni vrai passe surtout moment ya guerre asengisio ndenge tozomona passe tozomona lelo mboka ekomi na kimia bino bokomolinga bolanda makambo ba réseaux sociaux bavukisaka image oyo bavukisi bapublie lelo biso awa tokomi intel moto asali intel moto asali nga namonaka bino nga nasalaka kota Ntiba Florent te franchement mais namonaka bino ebele eyala matanga eyala oyibiya te tout boyakaka wana na rue Sainte-Anne wana faut pas kozwaka eloko na hypocrisie moto apesi oyo boye opi mokongo après akomi mabe non lelo awa merci quand même ndenge bino bokomi kocomprendre mais botika désordre eyali ngai api bino basalami eyali ngai yami Kevin oyo ya na bino bobengaka ya minote ngai moto nalobi oyo amoni ke nalobi mabe etali ye oyo amoni ka alanda toli na ngai c'est bon ciao